En plus Ovanda wapi? Tala nga volume na ote. Na répondre yo, navanda na kiti, navanda na kiti, na live it. Ovanda wapi? Na navandi na kiti. Eh, ovanda na mboka nini? Nga? Te na pose yo question ti ata naza na ata naza na lifelo ata na ata naza na lifelo yo répondre nga question ata naza na ata naza na lifelo yo répondre nga question tosola po toyeba mboka. Est-ce que tu as obligé na répondre yo na question oyo tuna impoliment? Ça veut dire que nde opose question na yo, ofanda na Afrique, ça veut dire oza impoli. Désolé. Non, yo, non, so bien impoli. Non, yo so bien impoli, non, bien impoli po make. Tanga ba commentaire, batapote, baotapote. Yo bona logique, otalanga boye, nakoza camarade na yo. Yo mo nde otalanga boye, nakoza masa. Bongo finga pe camarade na yo. Pere, abokola aboka tata. Bobi, oye ko poser question to oye. Nanga na poser, na poser question. Yo oza fan ya Ferre, nga na fan ya Ferre. Mais il faut bon voilà. Elle m'a dit tout ça. Osala na premier olala. Nakangi eh. David, ana kuchi na Nakangi. Lili. Ana kuchi ana problème santé. Okolongola ye te, mutu aboye. Ana kuchi ana Eh, ba, ah, bon bakitisi, namoni bakitisi mwana roi Héritier, tozoka yo bamodérateur bakitisi mwana roi. Ouais, bonsoir la famille. Nayebi te soki modérateur nini akitisi ye, namoni te. Bon, voilà, Héritier, tozoko papa. Bon, ouais, premièrement, fille de disque. Premièrement, nakalongoli yango. Premièrement, kozala premièrement kozala star ezala nanu eyele oyo mwa moke te. Faut to appuyer mwana mai aye na style na ye, aboti mapapu, azobima na ndenge na ye. Toza 4 pamba batapote papa loba. Nabi kosala kombo na communauté, na communauté na biso ya eloko moke te. Mwana mai asali style na ye oyo tomoni ebandi banda ebandeli ti ndenge makambo yango ekeda ye bien. Mais nga na kosenga biso, surtout biso, namoni fille de disque presque ba Nadege baza bopuye nde bopuye ekende bien, mais topuye mpe na ndenge mo poliment esala bien mpe esala ye mpo bato misusu mpo bayebana kaka balakisa mitakala, mais Mombele alakisi mutakala te, aye na style na ye te. Tika nakende yango bongo, misusu balakisa mutakala mpo kaka réseau eyeba ye, mais mwana mai aye na style, koya na style ya une chose ya eloko mwa moke te. Sikoyo na osepela na live boye, so omaya ti mwana mai aza déjà star, faut tokende na toyamba mpe bato mo bazala poli mpo ebimisa ye mpe na moke te. Mpona osepela te, misu baomata bazopose baquestion, donc baquestion moko ezoconvaincre te na niveau ye déjà azali, donc faut totindika ya mata. Oui yaya. Na respect ya bato nyonso bazalaki na ligne, pesa bango respect tout le temps. So na dero kabela bango 50 50 50 50. Na osala yango yaya, nde olobi kaka bongo, bayoki na osala yango. Bien, tranquille. Bandeko na ngai, ya na ngai Mombele, loba otyela nga 1000 euro. Bato toza na bango awa, même si yala azalaka na Londres, mais ozwa 50 na ye mpo Mombele alobi. Mais toza Nadege, Charlene, Nifa, Bob Cash te, bamibali na otya bino te, na otyaka biso ya la Rose, Charlene, Nadege, voilà, na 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 miss mwana mwasi tozalaki na ye, Bob Cash na ye patron. Baocomprendre ke moto ayi toyamba kofinga. Bon, papa na ngai osilisi. Te, nga sikoyo ebele bamata. Te, wana sikoyo nalobaki entre nous comme ya administrateur ya napesaki ka mwa maloba mpa na yo, yamba mpe na bato mo boye oyo baza na mwa maturité, esala bien. Nazongi. Yaya, papa, yoka question mona loba no nde toza boye, totia yango eza motu tu azomata, azomata. Oyebi, pour le moment baémotion ezalaki. Omoni, oyebi, bato bakomata de côté ya bagaulois, mosusu baza baokoma na se, baza na bango pour Mombele, misusu mpe oyo bacomprendre na bango mpe bien te, baza contre Mombele. Alors soki bamati batuna question, tomoni ke kitoko te, tokokitisa, tosala yango mpena bo mpo eza panel na ngai, nango panel na motu mosusu te. Soki te bakezela bamombele bapanel na bango, nayambi mpena vie na nga. Voilà, toza la Rose. Ba bon cash awa ba nifa lutumba c'est que eza bongo. Bon pona nga pona nga poser question na ndenge bien aleka na ta de po biso toluki ye nde. Voilà. Pona nga question. Bon papa question suka bato baza ebele. Eh, pona nga question pa mumbele eza te pona nga eza kaka ba fleur ebele po asali nzela na ye toza kaka wana po totindike kaka na nsima po ake liboso c'est tout. Merci papa. Eh, amokolo ye moko asala. Merci. Bon, Merci. ambassadeur Loba, tozoka yo. Esika combien? Osala noki noki bato baza ebele pena. Boloba nde mbango. Bonsoir. Yada na matana mutu moko. Amati deya. Bon, place eza te. Baloba mbango. Loba. Bonsoir. Oyoka. Bonsoir. Ya kali kanga micro pardon, toloba ambassadeur. Ambassadeur tozoyoka yo ozana. Bonsoir tout le monde. Tuna mombele question. Deux questions kaka. Bon, question moko bato baza ebele. Question moko moko pardon. Tozoyoka. Par rapport à question na nga presque ya bandeko ebele balobi déjà en tant que petit frère donc naye ko encourager ve ve nalobaka par rapport ya style no wana donc yo kolanda bato te style no vraiment eza vraiment correct style no wana donc soki omeki kobouge yango eza vraiment desa donc merci beaucoup merci nani loba ya kati ya kali loba bato baza ebele. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Voilà, bonsoir. Totika ta ya lala. Aza sebe. Eloko abakisa ya mombele te eloko aloba ete me na ngai nayebisa kaka vemoni e mwana sa kanda avant aloba fo balolaka lole. Lili ba commentaire efungwama. Lolembo te batapote mpena ntina mamu na sentiment te kaka mpo na buzz so ozalaki mpo na buzz. Oui oui. Tozalaki mpo na nini avant aloba. Fongola kasi. Lolembo. Ba elo osali kobandela yango soki te mombele kobandelaka yango lisusu te ata mokomota ata na sapongi ata na sapongi papa toyoka o nakitisi na ngai yo mpo na moni mambo oloba eza ya malonga te mombele bandela likambo na sapongi wana bacommentaire nga na ofina nakiti ye ya nango ezali nani bon aigle soki aigle soki ngai nakangi lili ye moko afungola yango ngai mpe nakofungola toyoka aigle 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 solo bana mbangu okobela olala boloba baloba mbangu po azolala oloba mbangu mbangu kaka bakestion moko moko kaka bato baza ya nsima ozela bamata te boloba mbangu mbangu bonsoir aigle loba lili fungola te eza na sens te mobele so ake na fongoli charle bavanda bongo batapo te badoya kotia bacommentaire ya mabe na se bon olobela oyo te so olobela oyo te kita nano olobela oyo te eza ye te lili moto okitisi moto okitisi kutu nakitisi motu te aigle loba kasi te oui Zemombele bonjour bonjour oui nasepelaka na émission na ndenge okoza bango baquestion esalaki nga bien eloko na koinsiste vie bomba elongi ya mama vie mombele bomba elongi ya mama ezomonana mwa moke c'est bon vie ouais. nasepela na baémission ndenge osalaka osalaka kitoko oza sage oyebi mpe kopoza baquestion eloko sikoyo nakotuna so ozwi mondibu atika biloba aloba yebi mondibu azala actif na makambo alobaka mo ntango ya makambo place wana nasepeli na baquestion pose ye mondibu aza vraiment trop libanda asakana na fali te parce que akopoto buzoba te esali nga bien baquestion opozaki azangi moyen ya korépondre par rapport à fali na héritier na mpe na le padre esali nga vraiment bien mais azangi na moyen ya korépondre yo esali nga bien en plus mpe lisusu esali nga bien nde opozaki kofi olomide baquestion sur plateau bato babangaka kofi vie je te jure esali nga bien nalandaki yo esali nga bien onyati vie na biso vie na biso kofi makambo oyo vraiment asalaka azangi façon ya korépondre vraiment bonne chance à toi bon okay, non. Merci beaucoup merci. Yeah, bonsoir bonsoir. Oui, oui bonsoir papa fongola micro vous allez bien? Ouais, bien. Ça va bien. Ah ouais. Bon, Patriarche, j'espère que tu vas bien. C'est Dims depuis Lyon. Je suis un artiste congolais. Papa loba lingala, s'il vous plaît. Tolobaka lingala. Ok, naza na deux ou trois questions. Moto liboso alinga aloba ezalaki papa otunaka question moko bato baza ebele. Question moko. Question kaka moko. Question moko bato baza ebele moto alala. Question na ngai eza première question c'est papa pourquoi ozo perturber ba ba musiciens na sur le sur le plateau. Du point de vue ozo toucher ba point sensible ya ba artistes là où des artistes bazo et en fait se cachent et toi tu touches là. Ok, d'accord. Je te réponds. Tu veux en français ou bien lingala? Les deux. D'accord. N'importe. Parce qu'en fait, Non, j'ai papa, des gens la là qui question s'écoutent. moko, s'il vous plaît. Deux questions, t'es pas Bon, c'est bon déjà. Ok, d'accord. Moi, je pose des questions, c'est que l'artiste est haut à Salaka. Je dis, comment on peut dire? Je ne peux pas cacher. Jack Love, Azaki fait héritier. Nakosanga micro mai. Nayeba te mobali ne eza nani, moto atie ezali nani. Moi, je ne peux pas cacher. Je pose des questions. Et voilà un peu ça. En fait, les Congolais, on a mal comprend style nanga. Style nanga ezali ke eza ya ba Congolais te, eza ba Ivoirien. Na so na français na meyo na lingala. Ça veut dire soki oza ndumba na otuna comment ozaka ndumba. Ouais. Yo moto répondre. Mabe na malamu yo moto répondre. C'est pas moi. C'est ça. Merci beaucoup. Ok, c'est Papa, bon, je merci. réponse na ye. Merci, hein, papa. Ok, nazwi yango. Voilà. Merci. Merci. Bon, Gelo, toyoka o, Gelo, toyoka o. Oh, bonsoir. Bonsoir, Question leader. moko, papa. Bonsoir. Leader, nakoloba nde namonaka Noli Ntabu ndenge adenigraka yo, alobaka mambo ebele mpo na yo. Bato elo na yina bakoba bato. Bon, alingi nde bakombola te. Soki olingi kombola te, loba likambo mosusu. Esimba te. Ne Loba bakoba mosusu. bato. Naleka wana, aleka wana, nalobi namona na émission moko boye oleka olobaki ke okosala na chaîne ya motu te. Ese Greco ezalaka chaîne na yo bi osalaka epa bato? Nasali 5 ans nazalaka na Facebook te, na page te. Nyonso bakoma wana eza yanga te. Naloba mpona Facebook te, YouTube wana, chaîne wana ya Non, ya na YouTube entreprise nasalaka. ezalaka ya Non, na entreprise nasalaka Congo Révolution. Ah, ok, merci maman. Bien, ok, ça va. D'accord, papa, bisous. Eh, eh, Buki, Papa, Buki, papa, soki papa, Buki, eza papa, Buki. papa nani? Buki, Bukistan. Papa Bukistan, tozoka o. Question moko, papa, s'il vous plaît. Baza ebele. Ya Charlène, matisa su moko. Baza ebele awa. Ok. Ba, Bukistan, loba. Bukistan. Busto, fungola micro. Bukistan. Eh, eh, Jilu, Aza loba te, na o. akende. Ake. Bon, papa, Loba. biso nani loba? Jilu, loba. Jilu, loba mba. Loba, papa. Bonsoir à tous. Bonsoir, papa. Ouais. Bonsoir mon frère. Bonsoir frère. Nga na ngai kaka nayebi so nakoki te, nazalaki na se, nakoki te na ngai nayebi so kaka ezala mobali, ocomprendre? Toujours. Ezala mobali mbala nsima, hein? Non na oyo etikala non, oui na oyo etikala oui. Obima, obima yo moko na makasi na yo. Donc nakokende nga na bapolémique te, donc voilà. Obima yo moko, tasala yo te na communauté, obima yo moko. De toutes les façons eza na baoyo bakolinga yo na baoyo bakoboya yo. Ma mpenza noko esprit. Comprendre? Na soki nanga bongo, bonne soirée, ya courage. Merci frère. Merci, merci beaucoup. Bon, ma chérie Eltra, toyoka yo. Ah, Bonjour. nga na question moko, je veux savoir po nini. Question bébé, tuna. C'est hors sujet. Po nini alali bongo na mbeto avec un autre gars, ça confirme ce que les gens disent sur lui ou pas? Wana mwasi na ye. Alalaka. Ok, baloba na ye keni. Wana mobali. Eh. Wana mwasi na ye. Wana aza kota aza mwana mwasi? Mwasi na ye alali. Ok, malamu kasi nakanisi ye mobali, namoni yango bizarre. Eh. Merci beaucoup. Bolimbisa, eza question, merci. D'accord ma chérie. Wana eza vie privée ya moto, Bon, bandeko. tozoyoka yo espoir, Aza espoir mwasi na toyoka eza yo vie espoir. privée ya Espoir toyoko, espoir. Espoir loba Bonsoir. topesa beka pe parole. Espoir toyoko. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir frère. Vie bombela biso elongi ya mama, pardon. Espoir loba tozoyoka. Nalingi oyoka boye, mwa remarque na live na bino, ekozala bien soki motu moko azomodere ke bato ebele bamodere, esala mwa makelele. Nani sikoyo amodere bato ebele? Bango nyonso baa bamodérateur, tozala na bango awa. Bandeko na ngai ya basi baza na droit. Yo tuna question oyeli, so otuni question oyeli yango wana, kita nzela so mombela akei ndongo otoya otuna. Papa, merci, bye. Te, nalingi oloba susu eloko moko. Ah, mpona mombele, mombele nalingi otuna, nasepelaka totuna baolanda depuis kala, depuis Maroc, donc ti okomi na Grèce, ti oye na France, na baolanda depuis. Nalingi oloba boye, mpona nini mombele osali chaîne no moko te? Po Greco eza mission na yo, mais chaîne nga alingi ozala na channel na yo moko, chaîne na yo moko, pourquoi pas? Osali chaîne, chaîne na yo moko. Avec le temps so Nzambe alingi eya. Bon, ma futa taba balia yango ntango oza na moto. Déjà pesi réponse. Bon, Beka, fongola micro, toyoka o. Bonsoir Beka. Bonsoir Lily. Bonsoir, ouais, tuna question mbango eh. Bato ba Natuna mbango mbango nakita. Voilà, tozoyoka olala. Mombele, Mombele star. Bonjour, bonsoir. Bonsoir. Bon, ngai naza na ngai ya mingi mpe koloba te. Omoni nga nga mpenza en tout cas vérité nga naza hypocrite te, napesaki yo mpenza tort te parce que nga moko namonaki de début moto oyo yo ozo soutenir, yo oza journaliste, o soutenir musicien moko boye, musicien wana abeti concert na ye, bon ntango ekomi critique, bozo critiquer concert na ye, bokomi ko critiquer, c'est normal yo mpe osilika oloba. Papa na nga vraiment namonaki ke napesaki yo tort te, napesaki yo ozalaki mpe na raison na yo parce que trop c'est trop. En tout cas biso ba fan hein, tozalaka mpe na respect, tozala na respect, ata olingaka moto wana mingi, moto oyo ozolinga wana mosusu mpe azalaka na ba problème na famille na ye, na famille na ye privé azalaka mpe na problème, mosusu mwa bayokanaka te na yaya na ye moko boye songolo pakala. Sikoyo mosusu mpe yaya na ye wana mpe afingaka ye, alobaka n'importe quoi. Okanisi Po yo nini pose boyaka te question, bo attaquer mpe azo yaya na ye wana. C'est Ya yo pose question te oloba ebele. Moyen opose te moyen oloba. Je Faut peux poser. plutôt proposer question, s'il vous plaît. Yo yo koloba. So zela mombele so akei bongo Oui, yo oloba. Po ya je peux olinga poser ma lala. question. Bon, to Oui, yo ko posez, bon. posez papa. Ouais, excusez-moi, non, encore 30 secondes. Tonton David, moi, j'ai beaucoup de respect pour toi. Na musala Loba na yokaka lingala, yo. pardon. Na, na musala, Lingala, lingala. na musala na yokaka yo mingi. Na na question kaka moko. Vas-y. Je sais, nayebi que nanu osala émission te na Aigle. Sikoyo, na ndenge ya Greco, ba question na yo tranchante wana ya makasi en face ya Aigle. Il serait question oyo kotumba Aigle pena otumbi ye ndenge otumbaka ba artiste nyonso. Je parle de ndenge olobaka de manière tranchante. Yango ndenge nayeba au sujet de Aigle. Quelle question Des okopeta? questions, des réponses ou pas? Nolbi, Eh, c'est bon, asuka kaka wana bato baza ebele. eh, question moko. Na répondre moko. Oui, Eh, répondre non, moko ya oyo alobi. question moko. Na na posa réponse te. Liboso Question oyo na okopose Fally. Aigle. Oui, oui. Question liboso na Fally, comment olingaka papa ya motu te? Mais ota mwana mwana ya mwasi Livingstone. Oza na deuxième sous-question. Biso ya sous-question. Comment ota relation nini oza nango na nani na Livingstone? Est-ce que ayo madame na yo ya privé obionne partout otambwaka na ye parce que olingaka papa na ye te, Koffi Olomide te. Pourquoi tu marches avec la fille ya motu pour traumatiser papa wana? Osala makambo te. C'est ça la réponse. Merci beaucoup et bonne soirée à vous. Non, C'est gentil. Bonne soirée, chef. Tu as bien posé question, moi, Kitoko. Na sepe na yo. Merci, hein. El Baron, bisous. Parmi les questions, j'ai aimé ça. Combien on a privé? Alobi asepe na ba question na okomela ye na privé, hein. Komela ye na privé. Merci, bon. Nani loba? Comment oh nani soki ka ka soki ka soki nani? Eh, comment on peut se comprendre? Papa loba non. Comment on peut Kadiza, eh nini? Kadiza. Kadiza soki Kadiza. Loba tozoka o. Bonsoir, bonsoir, bonsoir bino tout. Oui, bonsoir. Mbote na bino. Tozoka. Mbote. Papa loba. Na na question moko nalingi naloba na David Mombele. Je le suis depuis Brazzaville. Nalingaka émission no makasi fort. Naza na posa nazwa ata numéro no tosololaka na WhatsApp. D'accord, combien on a privé? Namonaka ata émission, nalandaka émission quoi. Komela ye na privé alobi. Komela ye na privé ozwa numéro. Soki Ok. pa ya Mara loba. Mara sana bonsoir. Loba. Bonsoir, ya boni bino. Mombele wana poser question oyoka. Bien. Ok, nga naye ko poser question te mais naye ko conseiller mwa moke. Nayebi te so eza Ah, eza question be conseiller Lili. Te mwa conseil mais ya mwa moke. Soso no conseiller komela ye na Non, privé. conseil te, soki question c'est bon. Conseil. Conseil ke na privé. Biso to biso tobola biso banini oyo. Mweka pena fa zela po bato mweka mweka yo zela no na suka po nayebi te mweka oluka ba question ebele. Bato baomata nao baokita. Eh, nayebi mweka nde akenda na baquestion mweka zela zela ozomata mweka zela papa yaya loba loba nata na soki eh, natani natani Bonsoir, bonsoir. Fide disque. Eza mwasi aloba, il faut moi. Ouais, Mombele, naka na question mon nanga na tuno. Bonsoir prêtre. Prêtre. Ah. Oui, nanga na tuno. Oyamba pe tomona oyamba pe ba acteur politicien ba tutu. Oyamba biso président Fatshi. Question nini okotuna ye? Oyo eko piquer vraiment likumba mo eke vraiment bobungu biso tout togangi te tipo amisi. D'accord, na répondre facilement. Place okomisa biso mayele ya suka ya suka question. Oui, non, question simple. Yo olobaki ke Congo ekoma Allemagne. Oza si ke de okuna Congo ekomi Allemagne? Esili, navandi wana. Oyoki eh? Oyoki réponse eh? D'accord, merci. Ok. Malamu. Bon, moi loba. Moi loba. Moi, moi bonsoir. Yo bureau no combien? Ok, bonsoir Wandeko. Bonsoir, maman. Oui, na ngai natunaka David Mombele question moko nalandaka émission na ye nalinga kutu na nafungola mpe YouTube natala soki asali ya sika to te. Na ngai natunaka question moko ntango asalaki émission na Kofi eza naza sur ezalaki mbala liboso tomona ye makolo ngulu asala émission makolo ngulu po alobaki ke Eh, bayebisaki ye ke mokolo oyo ayamba Kofi nde azala makolo ngulu bongo mais mikolo oyo nyonso tozomona azotambola makolo ngulu sikoyo nayebi te soki elingi oloba nini. Mutu basengi nazala bongo pendant 3 mois. Ba, eh, eh, obi banani balobi? Bakoko balobi nazala bongo pendant 3 mois. Oyoki Ok. réponse. Sikoyo après 3 mois nde wana okoma olata lipapa to sapage. Yo zela 3 mois ekoka après otuna nga sur question. Ekoki. Wana sikoyo so Ah, oyo akomi na baquestion. Eh, wana mosusu atuna nani papa Charles pesa parole pa nani nani Eza moto akoloba eza nani oyo, eh, eh, nini mukala. Mukala toyoko. Okalanga. Yeah. Oh, makalanga so makalanga. Na ngai alobaka na ve na nga ve na nga David. Evradez ya classe yani. Aza vie na biso asalaka ba.